Papa, simba sikoyo. Nyama na mutu mekwana, nyama na mutu mekwana. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV. Très ému de savoir car vous êtes tellement nombreux en train de nous suivre partout dans le monde, très chers abonnés de Congo Winner Télévision. C'est toujours moi, votre humble serviteur Milik de la presse congolaise, autorité morale de tous les chroniqueurs de PSD 143, descendant valable de Zachary Bababasswe. Merci na ba diaspora nyonso ndenge bozwi libaku ya kokotisa biso na bandako na bino sans permission à travers votre émission Tolobela. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner Télévision. Vous serez pas déçus ici, c'est l'information, pas de polémique. Yo moto ozwi libaku kotala biso mokolo ya lelo, polémique tala ngambo wana. Information tala Milik de la presse na nzela ya site oyo Congo Winner Télévision. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Esalaka ngai bien soki nazwi naza na rendez-vous na bino, surtout soki susu na respecter rendez-vous. Donc nalingi bino mingi, Nzambe asali likolo na se abatela motu nyonso azotala biso de début jusqu'à la fin. Topesi mbote mingi na bandeko nyonso boza na Angleterre, Allemagne, Afrique du Sud, Allemagne, Congo Brazzaville, Congo Kinshasa, Angola, partout dans le monde. Nalingi bino mingi ba vrai nyonso ya Miliki de la presse. Nazalaka na esengo makasi soki bozo soutenir biso de loin ou de près. Wana avant nafongola page émission mokolo ya lelo, tika to remercier bandeko nyonso bazo soutenir biso na mosika kino na pembeni. Mpona lopoto balobaka ingratitude est condamnable. Un grand merci à celui qu'on appelle Madame Sarah Kabunji, la Cléopâtre de Londres. Merci pour le soutien, mami, nalingi yo mingi. Topesi mpe mbote mingi na l'international Janice SMM, lui c'est mon préféré. Un grand merci aussi à celui qu'on appelle administrateur, promoteur, gestionnaire APJ en cycle mauvais Josué Takataka Ndalala Nchango, patron du collège du réveil, mon vieux papa Diakana, je te salue. Montréal so toza monoko moko fongolelanga déjà plateau na solana invité na biso ya mokolo ya lelo. Lelo toza na Sabalo, aye mpenza na makambo ebele ya koloba, mais baquestion ezala biso baréponse ya bango ya ye. Ndenge tolobaka, l'actualité nous oblige, donc toza na nsima actualité. Actualité nini amemeli biso mokolo ya lelo? Sabalo, bienvenue et bonjour. Ouais, bonjour, bonjour na bato tu baotala ngai, donc voilà. Sabalo, bonne santé? Pepele, donc pepele, donc taka ndokuti ngai, donc calme, donc naza en plein studio nango travailler, mais apporte que bato baosabonner déjà, bato toujours continuer kosoutenir Nostalgie, générique na nga oyo eza déjà disponible na plateforme tout téléchargement na bafan club na ngai tout. Donc voilà, donc santé kitoko vraiment, donc. Maintenant, générique de Jessie Nostalgie et bimi lelo? Non, Nostalgie, c'est bimi déjà, ça fait déjà 3 mois. Donc par rapport à là, c'est préparé par rapport à la préparation. Et c'est vrai qu'ils n'ont pas Non, sortie officielle. Donc voilà, donc tout c'est préparé. Sortie officielle, non, ils ont le 27 mai. Oui. Nakala date, mais producteur na ngai absenga bino Sabalo tosala ye baproposition nyonso, nakotiaki demande alors, mais naozela barépondre na ngai mpo na confirme bafani na ngai. Sisi moye ke concert dans le 27 mai confirmé, mais nayebi ke l'homme fort NZ, l'homme du groupe Bonzoi, papa social, ye alobaka mingi te. Tosala ye ka badevis déjà normal, tutututu, donc arépondre na ngai nano te, mais so ye so alobi te, c'est que concert na confirmé, nabengisi ba répondre otie déjà date ya concert le 27? Non, eza déjà asa répondre nga par rapport à badevis nde tokosala par rapport on ezali, mais nakendaki mpe nasali mpe suite ya makambo nyonso tutu ezalaka. Donc voilà, donc pour le moment sikoyo nono apondre nga te ke oui, c'est confirmé bébé, tout ça, mais nga nayebi alobaka mingi te. Donc nde tosala badevis, tosali da nyonso to esala boye, esala boye, esala boye, esala boye, esala. Donc ya na motu wana likolo makasi na moto ya mokete, l'homme fort N7, l'homme du groupe Ponzoi, papa social, donc ye so alobi arépondre te, c'est kala d'accord. Sikoyo kotala Sabalo oyo toyebaki epa Ferre Gola, Sabalo oyo tomonaki epa Fabrigas Maestro, na Sabalo oyo ya lelo ya générique ya Nostalgie, voilà. Biloko nini na sika eza na Nostalgie? Donc eloko ya Nostalgie na nasimba mo bakisika nazongisi bato kaka na biloko oyo nga nabeta par rapport que ça fait longtemps na nabeta na orchestre ya jeune frère na ngai nani, Fantomas. Fabricas. Fantomas. Azalaki patron na yo? Azalaki? Non, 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 aza frère na ngai, nayaka kosunga ye, kosoutenir ye. Alors moni azalaki motu azalaki jaloux na nga. Fabricas jaloux na yo? Ozosala epa mutu papa. Azalaki motu azalaki jaloux na nga ya carrière na ngai, po azalaki amonaki ke succès na ngai eleki ya ye. Nde tosalaki, voilà, nde tosalaki na ye mascara oyo ezalaki, esalaki amonaki ke succès na nga eleki oyo aye. Donc faut pas abota comme un jaloux contre carrière na nga. Alingaki te nga nakóma na baniveau deya nde tokóma deya likolo wana, déjà nalekaki ye déjà. Omonake non, faut aluka to adiminuer nga, même na peut-être bafans na nga baotala nga. Mais Dieu a fait grâce que na Nzambe alingaka nga makasi. Donc ayesalaka ye nui l'homme fort N7, l'homme de coupe nzoi, papa social. Ayebi nyonso abalo, faut tozala derrière yo. Inspecteur Gikota bino, faut tozala derrière yo. Yango moni ke tozongiseli bango nostalgie wana mpo bato base rappeler ke Sabalo ye, ye moto abwaka mascara, ye moto abwaka telefone na tonton, ye moto abwaka cheveux dormir, ye moto abwaka abwaka bayanzau, ye moto abwaka bashakira, ye moto abwaka bakrebele, moto abwaka banjolongo, ye yo Sabalo na bango. Donc voilà, donc yango moni ke nostalgie eza déjà dispo. Donc le 27 etaka tout ça, sortie officielle nango. Après to démarrer baconcert, parce que banda na banda nostalgie bima nanu te nabetelango concert. Donc c'est la première fois nabeta concert ya nostalgie. Eza sortie officielle le 27 mai. Donc so nabeti concert wana, aller directement to activer ce que baconcert par-ci par-là. Donc entre temps mpe wana nakangi maboko te, naza toujours na studio na préparé. Après nostalgie, babina la nouvelle danse sans soutien, basoko libongo ya bangala, yango nde eyela eya ekoya. Après yango bato bakobina na bango. Donc yango sa matata. Donc toyebi ke après nostalgie, nouvelle danse sans soutien. Zongisa biso nanu na nostalgie. Ya nostalgie, toyeli bango ale mwasi ya lota ya talaka nsima akomaka libanga ya mungwa. Mama lotanga ekatala koma ndengaka ekayika libanga dia mungwa eyeye na deshe mbenga ya Jansi Mvula, la fin des blancs cheveux dormi. Omoni nasala yango kimikolo koyeba animation mwana mundele sukela me nabwakaka yango bongo te epa lepata. Nabwakaka l'enfant des blancs cheveux dormi, cheveux dormi, mwana mundele sukelala sukelala sabalo bomama sabalo sabalo. Apo na ye susu na nostalgie na ye na placement boyana tangu nchipidi chiya baluku na machina matambe ye mwana mama. Ah, bango bakanisaka sabalo asila kadisi kadisi sebo ale telefone na tonton mona simbi susu. Apo na ye simba soki sika mwa wana na ye na bokele mwa bozana o nalinga mundele to moyindo, bango nyonso bata kaka basiya kobala mai na makila. Nzambe asala moko, loposo ekabola nzoto nayema na mina bwaka na sol nyonso banoti ya miziki ya kobetela ndule neso ipeka posha Kongo. Bana basi balumbaka sola malasi bakenda sango odeka. Donc bafans na nga bazwa mpe na temps so betika Sabalo TV directement, otala générique na nga nostalgie eza déjà bien. Générique oyo eza bien, oyo eza na makambo. Générique oyo eza na son nabwaki nga moko me koleka baanimateur ebele. Donc générique oyo ebanda décembre nde toyaki comprendre bato bamisa na décembre. Générique na nga eleki tous les générique na bango tu wana. Nga na bi vérité par rapport bato bayokaka musique, babike oui, moto oyo en fort ke ba oyo. Yo déjà oka générique ya gomme. Générique gomme, gomme te. Ah, basimba te kala. Nayaki kusu basali su volume 2, akoma su na 3 ya liboso esimba te, ya mibale esimbi te. Ngango nayebi générique na bango te. Ah papa, mpo ba générique ma nzanza bongo kompanga na générique na nga nostalgie oyo eza fort. Ah so Fantomas asila kala mo banda biso tolongwa. Nga na longwa kese wana, animation ekufa. Yo longwa, mais chemin remplaça yo ngo bake yo leki shomi. Ah papa, bo nga na bien cherche animation oyo nga na mema kuna ti érosion. Nga na tika bana wana obetelanga masolo na bango, otangelanga. Shomi mwana. Bakoka papa, nga na mbiaka so nga ndeni, nga na mbiaka. Nga bwaka na orchestre monene tie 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 orchestre nauta orchestre monene na ye na orchestre moke na tie frère wana Fantomas po akoma oyo akomi lelo. Malheureusement afutangaki ingratitude. A moto ata toko aza moto aketo, moto ajaloux, c'est normal. Natikela bango charge kuna bati lelo esanga nini oyo basala kuna ya malonga ezobeta na comprendre. Et puis jeune ngo na comprendre ete akomi bilobaloba na batv par-ci par-là. Bato loka bafali, soki omanke bango oprogresse te, musique ne ekufa. Omanke balepatre bafali pupa na mboka oyo papa, musique no ebeta te, parce que soki totali bafans oyo Fally aza na bango, na bafans oyo Fantomas aza na bango, na bafans oyo Ferre Gola lepatre aza na bango, Fantomas akoma tala nzaka te. C'est normal, faut musique nekufa. Ti lelo monika sila bongo kala sa sila. No micho tutanga bantu ba rumba oyo tobeta lelo. Yo na bantu ba nzembo rumba kala. Sabalo, lelo so tolobi ke page oyo ya maka ya guerre na yo na Fabregas, tosilisa yango mpenza lelo. Na motema na yo, okoki koloba nini oyo Fabregas asolo ya mabe kino lelo ozalaka nango? Mpo bafrère na yo mpe bozalaki na bango ensemble la balongo, tomonaki bando bape mabe ya Fabregas, mais un moment donné bachange na bango maloba. Mais yo, bando banda mabe ya Fabregas ti lelo olobaka mabe. Lelo sikoyo tokabwana na mabe yango. Yokelo nga na so, nga nalingaka Fantomas te, mpe na olinga ye te ti na ngai salo. Fantomas apesanga nini oyo na oyo nga napesa ye? Nini ya mabe asala ye? Nini oyo famille na mais générique na nga ti. Ah, yeba mascara kolinga kolinga mwasi na butu te, Nzambe molili ekosa yo te, ntango mosusu bote na ye ya mascara yanga ti. Nini oyo ye Fantomas afutanga ti lelo? Bapeti mosusu bauti bakese mwa boye ya mike mike mike, baye boye, azwi palpite, asombela bango bavelo, asombeli bango bajouet, asombeli bango banettement. Babiso bambiaka tozala na totala bamakambo tobanda tosala oyo tozala. Quelle ingratitude! Moto abongo oyesanga na linge. Bongo la femme de blanc cheveux dongo boire pas faire rigoler, apesa yo nini? Te, pas faire rigoler, le padre et pas faire rigoler, nazwa ebele. Okoba ne pas faire rigoler, le padre, nazwa ebele. Omoni ba oyo nga nasalaka pa le padre na lai mwa moke orchestre oyo banos façonne nga, mais ye na motu azalaki na makambo te, ngam na ye napesa ye makambo. Masque cheveux dongo na ye beauté naturelle na kitoko ya masque, ngam napesa, ekomisi ye oyo akomi lelo. Me bato lelo bango mafinga nga. Mona orchestre wana nde nde ngai tobandaka yango na Fantomas. Ntango tobe répété na savanana, bato ebele baganga o ngai soki vila mboka, soki ngai nada fanatique, soki nada moto ya mboka, soki na nani, bakomi ebele, bakoya na baTV, baoloba, bazofinga biso, me bayebi te biso nde tosalaka action wana koma oyo aza lelo. Ozo comprendre? Faut pas que tofanda a tobeta masolo ya motu esasila kala. Tosola makambo ya lelo. Bet tunanga ata makambo ya frère nanga bina fidèle li dédié oyo abimisa le 30 mai, azobimisa, abimisa album na ye Détermination, succès ya dégâts. No ebimi te. Eh papa, bon, bina fila koka te na mboko wana. Oyebisa yo makambo nayebisa yo, okomona nga so nalobi makambo na ngai yango. Naloba ngo ke Fantomas aosa succès te ti lelo. Yebisa nga bagénérique nini yo bando bete esa na barumba elandi. Eza malédiction, fimbo ya Nzambe. Motu so akomi na mpoka, ekoma ntina baniveau ke mpoka ekoma bima ntina même d'abord. Est ce que oza su ko se souvenir que Fabregas abimisa mbongo, apesi pa Gina PMF, ayaba memo na hôpital, yo ozwa mbongo wana, olia na yo? Nabia moto akopesa mbongo ya babombo, babiscuit neti nga. Motu akabelinga 200 dollars, fo mbongo. Apesaka combien? Moto nabi nabia yo kofa motu so akabeli 100 dollars, 200 dollars. Oyebi mascara na page YouTube ekoma na combien de millions de vues? Générique na nga oyo esala ye na sala ya Générique na bino to ya yo, mpo obwaka yo moko te? Eza ya ngai, papa. Générique na nga bakomaka. Babwaka baseda kapo. Mascara seda la frère oyo ngai nasengaki pene yaka espérance abwaka. Ngai nalingaka Cédrik abwaka parce que nazalaki naza motu oyo naka moto aketo te. Nalinga te seda abwaka po tosala différence ya bavoix, po kote nawutaki nabwaka dala baanimateur ya makasi, bamusama bafie na ngai, bamwana Congo, fils aîné, l'homme de c'est passé oyo areprésente biso tout na jet set na minute oyo aosimba charge ya martyr, abinisa martyr. Ozo comprendre? Ye par la charge, bapeti wana tu batikali wana, bapeti nanga, bablaise, bapeti mosusu, bapeti mosusu, baanimateur bazalaka babwakabwaka misuku, baza wana, nayebi bakombo na bango te. Blaise Créateur, petit na Wana petit na nga. Animation to na âge? Wana petit na nga na animation, na makambo nyonso. Nga nalakisi animation tuna masala nga Fredi Miyaki ayebisa yo, okocomprendre. Donc il faut pas que toya tobeta masolo ya bato basila kala awa. Beta masolo ya motu mwasi asila, abeta misiki ne bato ayokaka yango su te. Nayebi te so totuna te bato mosusu. Oyebi rumba mwa ebimi na album mwa boye songolo paka so se oyoki nzemba na nzemba Fali, nayebi yango. Sabalo rancune? Pardon? Sabalo rancune? Na ndeni? À tout à l'heure, touti kolanda ote otala l'émission moko ya frère na yo Bercy Mwana, que je salue à passage depuis Paris. Sabalo, zela, Sabalo, Sabalo, yoka Bercy alobi boye po yoka, zela nga nasilisa question. Bercy alobi boye. Wana Bercy faux animateur, longwa awa ti kote tosisa. Ana niveau na nga te, mwana nakobwaka nanga mwana wana beta ye na beta ye na biso niveau mabe na atangi baanimateur. Na beta ye mabe na biso, na beta mwana. Ozo reconnaître yo te. Tanga kombo na nga te, mpo nga naleki ye, ayebi mpo na nga na jet set na be. Tuna, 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 tuna bamasa na nga, ba Nicolas, tuna banani, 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 ba Fredi Makola Maka mati aloba ba n'importe quoi na soki aye azonga wana jet set. Le padre atya biso na podium, ata na martyr wana bapesi ye pata, bapesi nga, atotya na martyr mwana na obeti na beta ye na 2011, na beta ye fort. Batianga na ye na podium, na concert ya podium, nayela ye plan mwa Malboro. Bato tu bayebi yango, bakola bayebi moto na beta ye lokola mwana moke. Bato baboya ye. Toye na 2012, concert mo ezalaka na lepate, abetaka mpona sortie officielle African Star, mpe pana ya soutenir bagarçon African Star. Batikela kuso terrain na bet, bato tu na beta ye lokola mwana moke. Sala baba n'importe quoi, so komi na nzuzi, soki nzuzi, soki pia, soki mboyo, soki nani, soki boketi, soki simo, soki nani, moto atekaka Yesu. Oza komona ana mutu mwa boye, so ayeloba na batv, aloba ba n'importe quoi na ye, otanga nga te mpo ayebike nga naleki ye. Abi bino nyonso bana na ye. Aza bebe chez nga wana, faux animateur longwa ati abwakaka kaka bongo. Moto amonotomi achangeaka na bafoi, kutu abwaka te. Moto aliboma mpe motu esalaka bisu bien te. Batiaka libende, baseke fe na so azeko asalaka accident, batia libende na mutu, mutu nesalaka bien te. Boyebi teke wana moto aliboma ata na faux animateur naleki ye na obwaka na mosika. So batikeli biso ngai na ye terrain, ngai na ye tobwaka boye, omoi na osala ye na beta ye na fikini wana. Tuna Kunzardo, ayebisa Kunzardo, ayebisa yo mokolo yamba Kunzardo, tuna ye makambo ngai na oyebisa yo na bete. Nakotanga ngo masode kutu a te, bato bayebi kiesa balo nga nsima mikolo ya te mabona foire ata fikini te. Toya na martyr ndule mo tobetaka kala na martyr na nini, année passé na ba 2013, je crois. Baprésenta bato tu bapetio bariti nzela babwaka banini na mata tu nanga batya ye nga na mata fe rigola lepata te te sabalo na bike so abwaki baboya nzuzi, soki nzuzi badozanga babike na yebi na meshe nga so nabwaki babwaka su te. Ayebiki ye sabalo, c'est normal pa tanga kombo na nga te, mais na respect fa respectaka bato loko baseda cap ala moto abwaka baya mado na mboka oseda la grand animateur ya bajete oyo monseigneur Bill Clinton apesaka ye brassard. Ebi teke brassard oyo Bill Clinton apesaka ye baka seda aleki biso non. Ntango apesi seda brassard e représente directement ke animation na force, animation na minute na mokili mobimba eza kote wapi? Eza pa na orchestre oyo apesi yango seda comme areprésente biso mpe tu tozala tobwaka ye na ye. Ebi teke biso ngai napuyaka penseur wana par rapport ke so kapo lelo azwa penseur wana, eza fierté na ngai ke bato bayebi ke identité ke oui, kapo abwakaka na basabalo bango badashi, bato basala générique oyo eleki bagénérique tuti lelo, bagénérique ebimanga, moto asala générique oyo eza baniveau wana. Et puis totika érosion na orchestre wana ya jeune frère na ngai wana Fantomas. Baya mosabu deya baya bazipa déjà baérosion. Banani, banani? Ah, wala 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 mabata. Oh, nga na suma so wala mabata, bafaux baanimateur wana bajoua mike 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 mike. Et puis no sa Fantomas batika bagene bakenda kosala na mwana wana, soki Michel, soki nani, bakenda kosala bamani mama wa masebe wana. Michel Bas. Ah, wana grand moto aliboma, motu esalaka bien te. Alingi ayelaka baje mwa boneti kaka akosakosa ye, akekosa azongela azongela bato basalaka babanda ne masolo baproduire album na ye liboso banini, azongela bango baje na bango basala wana na bi te. Tala siku grand nzadi ya dega na so premier volume, nzadi ya mibale, nzadi ti lelo album ebetaka te, ata nzembo mwa bato bayebi te na bagénérique. Bata awa. Ezosala bino mabe te ke ndako bino bowuta, ndako bino bowuta, makambo ezosimba te, ezosala bino susi te? Nga na osepela, oui, nga na osoma masolo ti nga so orchestre wana na succès te, nga nasepelaka fort nde nasala boye. Nga nasepelaka fort. Ezosepela na mpasi ya moninga. Mais oui, par rapport ke amoni bato ya mokili. Baza bato oyo baza ba ingratitude ya makasi par rapport na mosala oyo ngai nasalela bango, bareconnaitre yango te. Et puis oyo bango bapesa, nazwa ata cadeau moko te oyo ya malonga oyo esalaka nasala. So moto alakisaki motema mabe, so ngai nana na esengo na ye, esengo na ye te, parce que napesa eloko ela trop cher. Ti lelo bato balongola mama na rosi tomela oyo wana. Motu na moni babimisi misi bapetit mo baanimateur bayaki, bake wapi? Peut-être kaka mokili basili, nayebi kutu te soki basala succès, soki bacri na bango ezalaka ndenge nini, soki ndenge nini bato bazwa ntango oyoka plan na nga Nostalgie. Est ce que so oyoka su générique na nga Nostalgie, zwa ntango oyoka yango, oyoka générique na nga nde eleki bagéné, oyoka nga nde nabwakaka na nambiaka nabwaki na nga moko, me koleka baanimateur wana presque babwaki wana nga na niveau na bango te. Nga na mbiaka, nga na Sabalo, nga na mwana oyo le padre Ferre Gola, moto aforma nga nakoma oyo naza lelo boye. Sabalo, kotala Villa Nova na bino na Villa Nova oyo lelo ezomata bavion, oyo bino bonyoka omata bavion te, si je comprends bien, keto wana ezowuta place wana. Pardon? Motema mabe we ezowuta na Villa Nova oyo bino bozalaki bomatili ngo avion te, me bonyokwami nango ke bafrère na bino lelo baye bashomi bazomatela ngo bavion, basombela yango mituka. Nga so tovanda kobetela nga liswa mwana wana, tobetela nga betelanga masolo bana wana mike wana ti nga na mwa mabata. Shomi su mabata. Wana mabata kobetelanga masolo bana na mike wana ti na niveau na nga na supérieur na likolo trop. Bon, nga fo betela nga bamasolo ya minga, fo betela nga masolo babrigade Serbati, betelanga masolo basalanga balobeso. Génération na animation banani? Pardon? Génération na animation. Génération na nga bamasalanga balobeso, ozo comprendre? Génération na nga bango wana, bato basa babinisaka so toyeba babrigade Serbati, botie nga wana Sabalo, après babile banani banani, otie nga basedaka mpo bato ya likolo wana, ozo comprendre? Par rapport baneni botali ba 3 jours baanimation, génération na nga bato ya likolo, ma respect nga na bando boka liboso na bango, mais elobi ateke na leke bango to toye travaille na bango, baya yo bana boulot bazwa retard abima, mais babaanimateur mo oyo basala fierté ya mboka na biso, babinisa oyo preuve à l'appui ke baza mpe te na l'avenir oyo ekufa kala wana. Omonaka animation mpe eza su te. Faut pas que toya na tobeta bamasolo mwa boye banene te. Orchestre wana nde tobandaka yango kala, motema mabe ala edaya makasi kuna, balingaka moto ya évolue te. Epreuve ala mpuna vanda jour mosusu basinga te petit na butu yango misone esalanga mpasi. Bango sikoyo kuna baosepela nde butu yango miliboma bongo. Mais oui, bao bamonaka petit wana pena kuna, ntango bamona doko mosoma mituka, bayoka grand keto kuna. Balingaka moto ya évolue te, baluka babendo badimine. Nga na ndamona makambo wana te. Ah, tosali mascara ndeni nga na succès na obinisa mboka, mais comment ça fait que bato ba reconnaître misala nga te? Ah, bato bana fowa masala nga bilafila bisanga bisa balo orchestre wana babosana babula bato fota moto na mayele ya koyebela. Nayokaka ete toke tosala makambo na biso ti esalaka nga mona comprendre. Ah, mamba esanga bato bafo parce que bina fila timba pa bakoka ete leli de Dieu wana ndeko na nga. Très bien, tosola mpe makambo na yo quand même, mpo oza mpe motu foloba makambo na yo. Parce que komona yo mpe totalaki yo na page ya frère na biso Bina File, que je salue en passant, azoproduire yo na Ephraim Musique, na label na ye. Sikoyo projet yango eza kaka ou bien ekatani nango na nzela? Bon, te, projet wana ezalaka en début wana ana ndeko na nga, donc Eli Dedi Bina File, l'homme de détermination, c'est mon frère wana, ndeko na ngai vraiment. Donc moto alosa fierté ya rumba na biso lelo ya Congo na génération na ye, après bafi na biso bafali, hein, les padres Bina File, moto abotoli bato mosusu baplace akota bana. Donc voilà, donc à propos ça nga bisa balo travailler yaka na coach on a compte la belle na nga na produit yo na yoka ba plan na. Bon, esalaki moi retard déjà, banda produit trois artistes na kati ya label na. Bon, nga mpe nakozwa cop mwa boye wana pembeni déjà ya nga kutu ezalaka avant ya longwa da bapropose nga déjà depuis 2019, tosali roulage déjà, nazalaki deya na cop wana, me nabe te, botika nalingaka place nazalaka, napesaki kesa biso confiance place tozalaka wana na orchestre wana et pas soin disa patron na biso wana ti esalaka lelo oyo bafutanga bongo na ye ezongisa sikoyo kopa yango mpe so eye peut-être alaka ta namoni ke esalaki na bato na nazelaka kuna ti vraiment afila produit de deux personnes. Ngai nazwa retard yango naketa kote wana, tosali na suma solo mpe normal. NZ, l'homme du groupe Nzoi, papa social, merci pour tout. Merci na inspecteur Guy Kwete, merci na groupe Bonzoi mobimba mpo na soutien. Et puis merci na ya Jean Simvula, grand frère propre na Paris. Merci na Patrick Matena, merci na ndeko na ngai Rabi Bokole. Merci vraiment na ba na so ifeka, na so ifeka bambota trop kototala ngai. Merci na ye na soutien na bango nde basoutenir nga. Naza mpena na bato baza derrière nga. Yango moni totieli bango nostalgie wana. Bafan na nga tu balinga Sabalo wana, nga zwa temps otala nostalgie wana, obeti kaka Sabalo TV directement, otala générique na ngai nostalgie oyo eza déjà fort, oyo eza na makambo, oyo eza bien. À part wana, naza toujours na studio na préparé. Donc biso tolalaka te. Eloba masala nga ka poseda abaka saba elala te. Donc directement, donc après nostalgie wana, eza wana. Donc bazwa temps, le 27 mai tobeta 7. C'était vraiment donc sortie officielle ya nostalgie le 27 mai. Donc bato tu baza déjà donc prêt, tokutana biso nyonso espace Mercam, juste na face ya commune na re munongo wana, tobeta wana. Donc mpo tosepelisa bafan, bato tu. Après tobandi baconcert libanda par par là na groupe na ngai. Donc nde ezalaka. Donc bato baya vraiment ebele. Nabengisi bato ebele baya: baNelson Mfeka boya, Patrik Matena boya, Grâce ya Mbanza Kimberly boya, Rabi Bokole ndeko na ngai kozanga te, Rabi Bokole ezala wana, masa na ngai Gires Peugeot Medio Jonker kozanga te, ezala wana, ve na ngai Guy Basket de Continent kozanga te, ezala wana Guy Basket de Continent, Fire Basket kozanga te, Chango Basket, Lourdems de Paris bozanga te, bozala wana. Et puis na nakei na pa ve na ngai Trésor Kandol Chika Chwench kozanga te, ezala wana. Donc partout, donc bato batalanga Fortuna Longila, hein? Hein, la mannequin, donc kozanga te, zala wana. Donc tout ça, biso tout wana. Donc le 27 mai, sortie officielle la nostalgie. Baya kuta, baya omona niveau spectacle, hein, ba comprendre que l'homme fort NZ, l'homme du groupe Bonzoi, papa social, aza likolo, hein, héritier tekomi kozanga te, zala wana. Sabalo. Voilà. Maintenant, Et puis nouvelle danse arrive. Après nostalgie, nouvelle danse arrive. Sans soutien. Basoko libonga bangala. Nouvelle danse libonga bangala. Ezali. Sabalo, tomoni ndenge bafrère na frère na yo misusu batikali na poto oyo président Héritier Watana bamemaki, mais nde bazozonga boye, okozwa na yo mpo okoti, osali mpe badémarche na yo mpo korejoindre groupe wana? Non, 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 nga na ntango obeta na orchestre ya bato te, parce que nayebi yo, nga naza na makambo nga nasali. Wata aza vie na ngai, Goga aza grand frère na ngai, donc vie na ngai déjà moto azala kuna. Tia na mutu quand même. Non. Merci baza na Ah, ye. Non, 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 ah, bobetela maso na mwana wana mokie wana. Ah, wana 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 mwana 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 mokie makasi na beta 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 na leka masolo kala kutu okopa. Donc azala azala wana, nga ta na ye wana, nayebi dake na ayebi ke motu ala misiki, ozo comprendre. Donc wana eza groupe bamasa nanga baza na baseda mbungu, baza belebele. Masa nanga ko bazalaki wana, nayoki ko basinga babe akimaki. Ah, donc voilà, donc eza nango groupe bon, mais ngai na temps ya obeta na baorchestre ya bato ti na naza fan ya Wata, na souteniraka orchestre wana, eza mouvement, na soutenira Goga. Donc par rapport na mpe susu na soutien album na ye kobima Chemin de la gloire, donc na soutenir yango. Donc mais kobeta na orchestre mutu na ninga asumaka mwana ti. Donc par rapport ke esi nazwa engagement na nga, donc voilà, nga na esprit, nga na esprit biso toyalokoza bapeti wana mwa osaka nzuzi wana, soki Simoni Mbangu, soki nani, ozo comprendre, nzala ebeta soki pese bato. Différence nini ozomona ndenge alaki na bagroupe ya bato na nde oza na groupe na olelo? Pardon? Différence eza wapi ndenge obetaki na J7, obetaki epa Fabrigas, na oyo oza lelo epa na yo moko? Ah, différence eza, différence eza pa nde nazanga libre boye. Nga mona mona nasala makambo na nga mpe kuna sikoyo ayebi ebele. Mwana mwa moke ayebi makambo ebele ya monaka nga nayeba, nayebi, naleki Fally, naleki Ferre, naleki nani. Ta biso eloko apesa bino, eloko mwa biso apesa baidée epola, mais bino mwa bolobela te mpo da ye. Donc miaka na minute na libre nasala makambo na nga mona koto koto boye. So mpe nasali mpe makambo yango mpe boye, omoi mpe bimbi bato bakomo eza bien, baofélicité yango eloko nga bien bien oseke nga mpe nanga na makambo yango alekaki na ye nga te. Ah, voilà, comprendre. Donc nasala nostalgie générique na nga, nostalgie eza bien, okopa na idée na nga mona peut-être tosala kote, tosala, napesa babreak na studio, mais bamakambo sala boye, tosala kote, tosala boye, nabimisaki yango wana. Tala yango wana, omona nde bato basepelaka nango, ozo comprendre. Obeti Sabalo TV. Directement tala générique nanga nostalgie. Oyo makasi na ba couleur oyoka nde na bwaki nga moko mais na bwaka koleka ba animateur ebele. Voilà. Donc bato bazela la nouvelle danse basoko sans soutien arrive. Ba comprendre mais tout ça nanu. Totika ba consommer na nostalgie wana, consommer après wana ba bina la nouvelle danse basoko. Wana soki esimbi te natiki musique. Oh. Wana so esimbi te natiki musique. Na oyebi so makambo solo. Oza déterminé. Nouvelle danse. Nouvelle danse. Libongo bangala sans soutien. Eya. Bato ba comprendre. Le 24 juin, ex-président a fait rigoler en stade des martyrs. Et mais bino bana et jusqu'à présent tout le monde a Eh nga na soutenir vieux na nga le padre wana père na ngai. Ah. Wana père na nga mtabimisa nga na golo ya makila. Nga na golo ya makila na soutenir père na nga fait rigoler le padre na soutenir à 100%. Okopa donc bato tu baya le 24 bo soutenir vieux na biso père fait rigoler le padre père na nga. Boya bo soutenir ba gaulois partout na Londres ba otala nga par-ci par-là boya to soutenir les faire rigoler les padres le 24 juin na bike yo moko mona niveau stade wana ndenge ekobukana. O comprendre que côté Sabala wuta orchestre oyo eleki ba orchestre oyo niya yaka. Oh, kuna dia tolekaki papa. Mais nga na oyebi so c'est là sikoyo omonaka moto nga na nabwaka pembeni na ye oyo alaki oyo abimisa nga oyo aforma nga abimisa nga aleki moto na yaki epa na ye na niveau mpe orchestre nga na beta eleki orchestre oyo nga na nabeta na niveau makambo zelo olongwaki pourquoi pas le padre po okota na comparer yango le 24 juin ntango le padre obeta omona sikoyo nde martyr etuda ntango bango mpe nayoka bango moto wana mpe ba prépare abeta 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 stade nayokaka beko wana mais ti lelo ti lelo non azila nanu vene le padre abeta azekwa beta na biso ayebi ke akobeta grand piaka. Omoni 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 héritier Goga ndenge akomena ba niveau ba plein wana wata asalaki wana malheureusement daki kombati opana bambula bani bani mais Goga la maman esprit okopana félicitations na Goga mon niveau Goga komaki ti atondisa da se wana omonaka plein pelouse emonana te sikuna betela Goga maboko so zela sikoyo bato baganga baleki Goga babeta babeta stade banda balobaka tobeta na mwa omona tozelaka mpiaka wana nazelaka yango mpiaka ya maboko afungwama nazelaka mpiaka mpona mpiaka wa kosala papa journée yango nayebi te na palais journée wana ntango mpiaka wana ebetama nga mo na palais dana gardaka da 5 champagne na ngai yango na omela nasepeli osepela liwa moninga non sepela ti Pia papa. Bien. Pia soki lelo yoka soki lelo ndule ma bato ba na concert ba betaki na ba sangaka o ba fan ba fan mazana ba tinda do tinda na bi ah na bi ah ba fan ma tinda beta marti beta ma beta marti botinde ba kufa donc nga moko na babe ouais bosali bien botinda ye asala mpia. So Fabregas alobi lelo Sabalo yaka afuti yo ba oyo nyonso oza nango mposa par rapport ya générique no mascara ndenge oreklama ba droit na yo bapesi ba droit na yo okochange maloba tokabwani mbala moko na change maloba ndeni ngai na totikala oyokana te tokabwani yo lokola moto oya pembe na ndoki ndoki aninga alia ye sikoyo oyepa sala nzambe asambeleli obiki ye ozonga sikoyo confiance ozala solola na ndoki wana faut koma maman distance. Omoni photo ya Fabregas na ndako ya bina filet. Omonaki yango? Fantomas ara ah? Omoni photo ya Fabregas na ndako ya bina filet. Nasala nini? Photo ya Fabregas epa bina filet. Ah, mfoma mfoma omoni omoni bato ba comprendre te bina filet alaka na problème na ye te ye nde Fantomas aza jaloux ya bina filet. Papa na bino ozobenga aza grand grand jaloux ya makasi omoni bina filet wana somba mituka na na avenue oyo ekufa kala wana ye ando asepela te baluka façon tu badimine ye ozo comprendre eza faux orchestre orchestre wana na faux orchestre ti omona ekoma na baniveau ekufa bongo ozo comprendre ata jaloux ya makasi ya bina filet sikoyo leli de die mwana bato alobaka na ye tala mwa ala moto ya motema malamu alobaka kaka bosolo verité ya na jour mosusu fila ebisanga bisabalo so moto asaleli yo bolamu te kolinga tokumisaka ye otangaki na tv opakola motu bolamu oyo moto asala tokosa abima be lobaka kaka verité. Neti nga bina fila apesa mbongo mpo akende nga hôpital batraite nga. Apesa mbongo pa Jina PMF. Yo ozwa mbongo wana olie pa Jina PMF. Pa Jina. Orchestre bapesa bato mbongo kuna. Oh, mais Jina kaka na mbongo Fabrikas atindela yo olie yango. Mwana wana oyo wana otangela nga libundu wana soki ballon soki nini. Nga nano camarade ine te ke nga navanda boye mwana wana otangela nga kombo na ye wana soki soi-disant soki nani nayeba te mosala asala koma cameraman na orchestre wana. Ah, porte parole. Ata porte parole ya nini? Nini asala ya malonga? Ye akimaka mbangu, ayaka na cri po apesa ye Fantomas. Biso tondo akima ba mbangu to porter ba boulot. Comment ça fait ba chanteur ba kete ye ah, nakoloba ba makambo ebele beti. Omoni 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 orchestre wana, hein? Jo wana Fantomas ala grand esprit mabe. Donc ngai nalingaka ye te. Na bango vérité. Voilà. Et puis voilà puis que yango wana ntango nalelaka ba Nzambe. Yo omona te ke moto oyo na makambo oyo asala ke ngai boye famille na ngai balobaka pene mabe na komba mwa mobali wana. Ouais. Même na mère na ngai baka mwa mobali wana aza aza motema mabe aza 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 moto aza moto akovanda na bato ti. Bagangela o oh, martyr martyr nga nazelaka kaka martyr yango maboko afungama na prépara da ba champagne na nga nyonso ba biloko nyonso da tout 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 ezalaka déjà après mpiaka nafungoli ba champagne na meli. Merci Sabalo, tokomi na biso penza na suka ya émission. Merci ndenge oyaki ko ko présenter une invitation na pesaki yo. Eh, bato ba retenir nini opesi ba programme na yo donc eh, ba dédicace na yo po tokabwana. Donc ouais, nga nasenga na bafan na nga nyonso na poto partout baotala ngai le 27 mai tokutana. Le 27 mai tokutana biso nyonso na espace mère kam wana euh, sortie officielle ya ya nostalgie oyo eza disponible déjà générique na ngai bozwa temps mpe ya koyoka yango bozwa temps ya kotala koyoka nostalgie générique oyo eza fort oyo eza na makambo oyo eza lelo eza vraiment na ba euh, na, na goût obeti kaka Sabalo TV directement otala générique na nga nostalgie donc euh, bo téléchargement tout tout bozwa vraiment ntango oyoka yango bocomprendre ke makambo oyo naloba awa eza kaka te mpo naloba na TV donc eza makambo oyo eza déjà vraiment ke eza na ba eza vraiment yango donc oyoka nostalgie obeti kaka Sabalo TV directement otali générique na nga nostalgie. Ok, le 27 mai sortie officielle ya orchestre na nga na concert ya premier concert na nga mpona démarrer ba activité na nga nyonso makambo tout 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 tout. Donc voilà, donc bambote na nga napesi pa ya l'homme fort NZ, l'homme du groupe Ponzoi, papa social, l'homme fort NZ, l'homme du groupe Ponzoi, papa oyo olobaka yango esalamaka. So bagangeli ba Paris ba Poto ba partout bagangeli yo so olobi lobi nazwa a vol na mata na ke. So bagangeli États-Unis papa yo so obike da deux semaines na mata yango na ke. Donc mpa na yo tembe alaka te ngamu nayebi inspecteur Kikwete tolobela soutien bozanga te na le 27 mai. Et puis Nelson Ifeka tozanga te. Et puis Patrick Matena kozanga te, Chancy Mvula qui basket des continents, pourquoi pas te na Deshe Mbenga mère Atekra Wilhermine Raphaël Joselina donc bambote te koto tala ngai. Et puis na pesi bambote na ngai pa ya Rabi Bokole pe na bosante Gloire Mafwana, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Gloire Mafwana, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire na yo Gloire Mafwana. Donc koto tala ngai donc bambota ma elamu na yo donc bambote na ngai na pesi pa ya grand frère propre hein, papa Lopango bambota trop na ndire na, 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 na Londres ve na ngai le prince Monzale papa Lopango bambota trop koto tala ngai na Londres donc bambota trop. Puis napesi bato tu balingaka Sabalo pourquoi pas te nabosani te Fortina Longila, Fortina Longila, la femme mannequin donc bambota to koto tala ngai donc na Grèce donc batutu balinga ngai bambota trop. Donc numéro na nga contact la plus 243 89 57 27 117, plus 243 89 57 27 117. Donc bafana na ngai nyonso balinga ngai. Okabwana ta na animation. Pardon? Tokabwana ta na animation. Hein. Allez toucher jouer, toucher jouer, nasimbi na tiki. Allez toucher jouer, je touche laisse Ricky Wane. Oh ba chéri yakini badendaka, oya kuna badendaka te, na choche na lemba badendaka, na kulwaki mbuta badendaka bien. Bana basi balumbaka sola malasi, bakenda sango. Vero Mwiza. Ah. Onalinga mundele to moyindo bango nyonso bata kaka basi ya kobala mai na makila nzambe asala moko loposo ekabola nzoto nayemba na mi na mwaka na sol nyonso banota miziki ya kobetela ndule neso ifeka posha kongo bana basi ba ah. Rendez-vous balobi la nouvelle danse arrive. Ah. Après nostalgie, la danse du moment basoko. Ah. Ekola bangala. Ah. Eh, bamata bakita babina. Ba place ali pena to bombi bombi sans soutien. Wana kuso to pesi yango makambo déjà. Merci toka abonné na sabalo. Courage na sepeli. Merci très cher abonné de Congo Winner Télévision, c'est la fin de cette émission. Merci na bandeko balandi nyonso. To pesi bino mbote mingi. Un grand merci aussi à madame Sarah Kabunji la Cléopâtre mami. Donc merci pour la confiance toza Congo Winner Télévision toujours en avant donc équipe à makasi quoi. Donc abonnez-vous massivement sur notre site vous serez pas déçus quand nebisaka bino information tala miliki de la presse polémique otali bangambo ba voisin pour ah biso tosala pe polémique te mais tosolaka pe mbende na baka l'actualité nous oblige to profiter topesa mbote mingi na Olga numéro 5 mo ADN depuis États-Unis Betty Meleki la fille de ma mère je te salue. Un grand merci aussi à celui qu'on appelle Laura Bijimini topesi mbote mingi na Gloire Mafwa na le boss. Joyeux anniversaire de la part de Miliki de la presse oyo yayo. Un grand merci aussi à celui qu'on appelle le patron du collège de Saint-Paul School, mon vieux Popo Diakana Luamba. Topesi merci mingi na maître Ladi Kopo Mbunza Kombo babe espace kitoko boye pesi biso pour tout ça l'émission tolingi bino mingi. Soki élément oyo ekotelaki bino na kati ya bandako topesi merci mingi na Adida Lumumba l'homme de taille S azalaki na sima ya caméra kino na machine na micro na ngai Miliki de la presse congolaise. Donc topesi pe merci mingi na équipe technique mobimba ya Congo Winner Télévision. Un grand merci aussi à ma concert, hein, ma concert, hein, ma concert, ma concert place aux alliés mis déjà. Notant en communauté pour tout solo laté. Protégez-vous bien, on est ensemble. Merci. Papa, Simba siko. Nyama na mutu mekwana. Nyama na mutu mekwana. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV.